toyaki awa na ebite soki ndeko Belleville akozwa maloba et pour ntango mokio tozana. Merci beaucoup à mon père Jean-Paul Mayata que je respecte beaucoup. Kaka ndenge papa uti ko expliquer toye lisusu parce que oyo eza lokola adresse na biso. Même Jésus tanga bandaki musala bandaki na Jérusalem. Donc toye na président ya ONG oyo ezali juste un Congo ils ont soutenu kaka les orphelinats. Donc yangwana merci. Yangwana tolobi que non, on doit commencer na propre maison, na adresse au yabiso, photo bandela liboso awa. Donc je crois bien que le président aux parole a quoi expliquer, il vous dira peut-être oyoye azanango. Donc je crois bien que tout est en mabokonae. Depuis plus de 4 ans, Maxi Bien-être a non seulement apporté l'harmonie du corps, mais aussi des couples. Avec Maxi Bien-être, dites au revoir aux maux de dos, aux problèmes d'hémorroïdes. Maxi Bien-être est une solution buvable, très facile et pratique à utiliser. Versez le contenu du sachet dans un verre d'eau tiède, mélangez avec une cuillère et c'est tout. Alors, qu'attendez-vous? Maxi Bien-être, l'harmonie du corps et des couples. Congo Promo. Merci nada bena fier na Congo Promo. Et ça sito yo bena no number 1. Do sito yo bena intellectuel. Boss Raf Ngindo en tout cas na passivement bambote. Raf Ngindo le présentateur la force créative Congo Promo. Congo ça la force militaire na Congo Promo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo tv5.com. Donc au nom de Jésus-Christ nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindo, Congo Promo ne tombera jamais. Nicolo Congo Promo ndé. Ouais, Balobi Raf Ngindo, Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo qui t'orgosse net in a film. Congo Promo, babundana nango. Raf Ngindo, Congo Promo. What a plus, what a boss là. Merci fidèles internautes qui nous suivez de partout dans le monde. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous me suivez sur www.congopromo TV dans votre émission En savoir plus aux présenté par votre humble servante Pamish avec la fille au Bosier. Lelo, tozana kimbateke wapi bipai yo ndekaka donc les autres tamboula. Il y a des gens aussi qui ont respecté la Bible ndenge loba eza bato basale la Bible ati lelo bazali batongo bazali beaucoup découvrir bango to ko accompagner ONG Congo Orphanet Support oza ko kumbama na président Simon biso to benga ye papa mutemba malamu alongo musika kuna na Londres o alobi na ye nanga Kinshasa te pona ba delure na ye nanga Kinshasa te pona kosala soki nini mena ye Kinshasa bit na ye ya kokita Kinshasa za aya komona ba orphelin bano ba rejeta bano ba papa bakufa bano bayebi ba misuku tu bazana bo mona bango bayebi ku ba mama te ba misuku baza ba bébé do babwa kama mama boti boye abwa ki mwana do bokomona ngo toza non seulement kaka na président mais toza accompagné na Belleville Kandi oboyebi une fille très bien gentille oza vice-présidente na kati ya ONG oyo ekumba makana pasteur Jean-Paul Mayata o pe toza accompagné na ye toza na bato belé na bandeko nanga ba mira ba rabi o lelo comment orphelin bazo vivre motema malamu oyo ezalaka na papa président oyo te ya ONG oyo ezala pe na yo oyo ozolanda biso so za mona 10 francs na ezalaka bien o contacter biso ou soit so po boino caméra mais linka ko salela nde Bible loba o contacter ONG ba ONG zebele ba orphelin bazebele et ça ka bien Nzambe akopambola yo. Merci beaucoup. Derrière la caméra je vois le caméraman du professeur Nabango Babi Cédric Bakamana, merci pour on dit ko accompagner biso lelo
Lelo. Et puis à la régie, là je vois mon cordon Serge Piana, Namoni sur mon DT Christian Bouye, big salutation à mon boss Rafingindu. Et puis na bossante depuis Suisse, na pesi Blaise Mila, Mbote Makasi, na bossante un grand monsieur depuis Allemagne, Roger Kossi, bah merci na yo, nabi ke ba action boye, yo pe ozalaka mwana nzambe okozanga te kosalango. Merci na Nick Kale depuis Allemagne, on a bien que Mike Kale, babi yo mutema malamu ndele kayo, Mike Kale, Nick Kale, ya pamisha yake vanda arabe, pamisha yake zwabe, et ça la peut bien ceux qui ko soutenir ba orphelin, boza ebele ni Kogolo depuis Afrique du Sud, et puis ma copine chérie Maggie Tumba Titenge, moi à Bordeaux, mais oza awa ba bon séjour na Kinshasa, et puis à Noël Tampo, maman na Chloé, biope ba bon séjour na yo, moi à Bruxelles na Kinshasa, na mi ba camarade de Belé, ba camarade na ona boka boka, ba camarade na ona zazana bango, ba kiti à la Kinshasa, sans plus tarder, kakane nebsebino, tozoko takuna na kati comme ça, bomona ndenge baeli borfele moi loso kaka ataka maya sikro ba meli malobo balobi na kati et pambola moto il bango et pambola yozo landa posunga bango tokoti na kase Cédric Bakamana, si tu peux m'aider déjà to la kisa comment to yambami na maboko ya mama Marie zamba bomo to belemi nisika opona koya ko teka te ko somba te, mais c'est juste l'Éternel grand Dieu pour te kokisali lobana yo na vision opesi et pas ya mwana pe mosali na yo notre papa Simon Nzambe tozo sukisa mana ondima kenkolo ndelo ko opesi vision biso to yelo kwa ba arona ba pour na ko soutenir vision oyo afin que un orphelin Nzambe azanga ta dra ya ko finikate na saison sèche ya mokolo to sepeli ko soutenir ta parole. Ils ont mon côté à soutenir l'ilobana yo nkolo na accomplissement na yango pe azwa déception. Yango to pambolo notre grand Dieu parce que la Bible dit celui qui donne aux orphelins prête à l'Éternel. Seigneur nana ko défisa yo nzambo za na nyonso mais olobi boye c'est pour juste nous enseigner que nous devons aussi penser aux orphelins. Raison pour laquelle Exode lobi soki muto kanta orphelin te même tes enfants deviendront des orphelins. Père, nous te bénissons parce que au salut biso grâce to monana na banoyo ya bitike. Tout ce qui m'a entre tes saintes mains, c'est le Saint-Esprit, l'Esprit de Jésus-Christ de Nazareth a régné pour ta gloire. Amen. Amen. Na yenga ite mutu na eta la bana lelo, mais le kwa nzamba sepela utiliser biso le la canal tout simplement pour gloire na ye et mon samana bomo ya bana oyo. Je crois que na lobara bana nyonso te bakufeli baboti pa balinga baboti bakufa bazali pe na penser baboti baza bien baboko la ba malamu mais circonstances imprévues ya baboti bakufi bana batikali et nous devons vraiment penser na bana. On a raison pour laquelle tu soutenir notre papa Simon ya uti musika je crois na pesa maloba d'abord papa notre sœur ma fille Bellevie Ndé a présenté biso vraiment en profondeur ce qui est notre papa et auto accompagner lelo pour na vision o mala mwazanango ya soutenir musala na Nzambe par rapport à sa parole na niveau orphelin oyo. Voilà la raison pour laquelle toyaki awa na ebité soki nde Bellevie a cause o maloba et pour na temps mokyoto zanango. Merci beaucoup à mon père Jean-Paul Mayata que je respecte beaucoup. Kaka ndenge papa uti ko expliquer toye lisusu parce que oyo eza lokola adresse na biso même Jésus tanga bandaki musala bandaki na Jérusalem donc toye na président ya ONG oyo ezali juste un Congo ezo soutenir kaka les orphelinats donc yangwana merci. Yangwana tolobi que non, on doit commencer na propre maison, na adresse au yabiso, photo bandela livoso awa. Donc je crois bien que le président aux parole a quoi expliquer, il vous dira peut-être oyoye azanango. Donc je crois bien que tout est en maboko na. Merci. Na tondi nzambe botondi pona ko permettre biso koza katika na OSK et na mikolo lekaki
mwa mingi nzamba pese nga likanisi ya kosunga ba orphelin na yebisa bino ke nalingi na yebisa bino ke mwana abotamaka na tata moko na mama moko. Donc mama so akufi mwana tikali orphelin, papa pe so akufi mwana tikali orphelin. Mais abungisi kaka papa moko, abungisi pe kaka mama moko. Mais nzambe na bolingo na ye apesaka biso ba papa ebele na ba mama ebele. Donc yango lelo nzamba pesi bino ba papa ebele na ba mama ebele. Merci beaucoup président bana bayambio ba Monica ka mama Bellevue a présenté bango eza président mais balingi bayeba président kombone nani président uti wapi parce que ba mitema malamu beboza mi balé misato vraiment te na mokilo o mbongo no koko sapelo mususu mais oponi oya kusunga ba orphelin oponi selela ndenge bible kare loba soki bana bakoko yeba papa wa telemi liboso na biso azana na uti wapi oya kusunga biso lelo komolanga papa Simon Fuka Ntanda nazalaka na mboka Londres. Tango nzamba pesi nga likanisi oyo nga naza na possibilité te ya kosala orphelinat mais nzamba pusaki makanisi musika na kotala visite o mama Bellevue ayaki kosala awa na papa pasteur Jean-Paul Mayata epesi nga likanisi musika na créer structure oyo tobengi Congo Orphanage Support et dans l'anglais, en français et l'ingoloba Congo soutien pour orphelinat. Donc ce que biso à Lingala, oui. Donc to mungito me malisungi na bino bana oyo bozangi ba papa, bozangi ba mama, nzamba pesi bino ba papa ebele, pe ba mama ebele. Yango wana lokola likamono se bandaka na Jérusalem. Oza lokola Jérusalem na biso. To bandi awa simatoke na Samarie simatoke na extrémité de la terre vision na biso ezali to sunga ba orphelinat ya Congo to bandi awa to yepo na kosunga orphelinat epa ya mama na biso Marie lobi to kene pe na orphelinat mususu lobi to kene na orphelinat mususu mais tango na tango eza référence na biso donc eza référence na biso tango na tango to banozonga awa to bi to za Congo Orphanage Support alors elingo ba Congo mobimba nzamba opesa biso makasi mkomusuto kende na katakokombe so orphelinat za kuna mkomusuto kende na Kwilu mkomusuto kende na Luozi donc nzambe ako permettre biso to na mwene bitu pe to kende na Équateur soki nzambe permettre mkolo moko to kende mais to bandi nanu awa donc eza référence na biso. Merci président Batouimba Tuna Babi. Est-ce que papa est pasteur ou bien donc elekeli bango naza mosali na nzambe na zali dispensateur à bonne nouvelle de la parole atia marwana nzambe na église LNM Light for Nations Missions oyo kambami na pasteur André Salazar Koudia na Londres na Camden kuna de tosala nzambe musala nazo travailler na makolo na ye oyo à peu près 20 ans nazalaka na makolo na ye na formation na ye tozote ya maroba na nzambe yango esali ke connexion esala mana basali na nzambe pasteur Jean-Paul Mayata pe mama na biso Belinda Kandi oyo tozo travailler na ye pe nazana bandeko na biso équipe mombezali awa mama na biso Agnès Tumbaza awa papa na biso Alain Masala zawa mama na biso Tra Gongo kombo na sebela nango mingi Paklin tozana yawa frère na biso Fagi Matezolo ndena lingala tozana pe awa frère na biso Aris tozana na libanda tozo travailler na bango katikati na ONG oyo tomeka kosunga bana na biso muke tozo senga pe na bandeko oyo nyonso po omoni ndeko soko na moi $1. Moi cette question est outil en Suisse et pas il y a Blaise Mila à Tuni. Est-ce que cette association il y a ban Nzambe pour parce que mutu musupa assemblée na EPT na religion te mais a qui passe bino na moni borfelin basé belé nga pe na ina aider. Est-ce que pour président ya mbanga na pesa tamo sikra nga il faut na zala kaka frère ou non eza pour na biso nyonso. Omoni ndeko ozala mopakano ozala mokristo oza congolais
to salango pona Congo pona ba ofena biso Congo donc ngala benga bango ba ofena nga compare ba ofena nga bana nga donc eza pona biso nyonso ozana $1 ozana $5 ozana ono soko ozana nango peut-être que $5 na yo omona eko sala nini mais tant to sangisi yango ya te 5 na te 5 kuna te 5 et comme moi belé to somba moi muke to somba to ko tala ba na biso katana osika eza vraiment eloko moko ya malamu mingi en plus de cela vision na biso eza mingi to zana bilamba kuna et pas to zalaka to zana bilamba bilamba na ole to pesa yango tamsu na ba charité o to zana kuna mundela aza déjà na moi bon sama makamuna ye mais biso aba na biso bazali to kanisa gi to zo sangisa bilamba wana naza déjà na bandeko c'est na nga lipasa c'est na nga lidi lukombo ba pesa nga déjà bilamba naza nango pe bandeko musu ba promettre ba pesa bilamba ndena ye awa na biloko ona sombi ndeko na nga Didier Luciela Songanzila tozana to sambelana mon frère to sambelana ye ya sunga kipe na une partie ya lobi papa likambo zo sala ezali kama motuya ngana ko tika la simate après ça qui penza un montant de valeur to sangisa ngo yango to sombi moi o to sombi poto sepelana bana to kabla moi biscuit moi sucré vraiment ezala eloko moko ya motuya pe ya lisungi mingi koleka amen hein? Amen. Ok, na visite oyo to otala bino to meme bino moi biloko alors na lingina sala signe moko symbolique ya biloko oyo na memeli bino mais avant na présenter bino biloko na lingina pesa bino message moko oyo bino bana esengeli boyeba mama Marie azobatela bino esengeli botosa ye esengeli maloba nyonso mama Maria koloba boyokaka ye boyokanga awa bozoyokanga esengeli maloba nyonso mama azoloba boyoka ye po yende azolakisa biso nzela nalingi nayebisa bino boza batu minene bolanda ngai awa boza batu minene kati na bino basali na Nzambe bazali kati na bino ba juriste bazali kati na bino ba économiste bazali kati na bino bato minene bazali bozali lokola David tango Samuel ayaki epa ya Isai pona ko wendre roi Isai abimisaki bana na ye nyonso bingambe mibali kitoko mais kati na bango roi azalaki te mais roi azalaki wapi roi azalaki na zamba esika azako batela bampate bino bozana esika oyo ezali lokola zamba mais kati na bino roi azali kati na bino bato minene bazali boyo katoli ya mama ndenge azako mema bino malembe kino boko koma esika oyo nzamba bongisi pona tina na bino bolanda libanda te bolanda bato bazana libanda te po bango bazwi bino na esika moko te mama nda azwi bino azokamba bino boyoka ye pe botia lisusu na mutu na bino te ke bozangi batata to bamama biso batata tozali bamama bazali tokomi kutu ebele bamama ebele bapapa pe ebele e na bino na yelaki bino symbole moi biscuit eza awa ya simba moi biscuit eza awa moi sucre eza awa lokola symbole ya biloko oyo toyeli bino ça pèse tu peux apporter viens ok baji pe yango oyo wana eza po na tina na bino e boyeba ete moto oyo akoko sala makambo boye eza kaka Nzambe dozaka Nzambe so Nzambe te nga bino boyebi nga te nga pe na yebi bino te bandeko baza bayebi bino to yebani ka lelo po Nzambe mutalengi to yebana botambola na kubanga Nzambe bokola na kubanga Nzambe tango oyo bazokotisa bino maloba na Nzambe ekota efanda lobi bino pe bobosa na likambo oyo te po mama Maria zokola akolemba bino bato bokozwa relève likambo oyo efanda katikati na bino mokolo moko pe bino pe bosala makambo oyo tika Nzambe apambola bino.
pa pasteur mosali na nzambe awuti koloba yango ke moto akoko tutisa motu motema po ete autilize bango lokola bakorbo oyo Jérémie azalaki na zamba, Eli azalaki na zamba, aitilizaki na kamwe paske tango nyonso na yebisaka bango ke biso toza na zamba me na ndimi ke ezali loba na nzambe po na yebisaka bana na ngai tozalaka na zamba nzambe akotindela biso tango nyonso korbo na ndenge nzambe itilizaki papa Jean Paul ete na mama Belleville bafongola nzela baya bakorbo wana po bakorbo mosusu na nzela na bango bamonaka biso basentir biso baya nzambe apambola nanu libota ya papa Jean Paul mayata na mama Belleville oyo akenda sango ye kuta ata bagisi kombo mosusu oyo bagisa te bayebi ke mama Belleville asala pe Congo amema ngona dimension mosusu mama to ba orphelinat oyo yo encadra bana boye esali bambula boni pe eloko ni estindaki yo osala orphelinat oyo. Merci papa journaliste ngana za orpheline de mère na jeune âge na yebi elongi ya mama kutute mena nyokwa maki epa ya maratre soki na pesi yo lisolo okoki obimisa maya misu na sokola pilipili na mutu akoyiba na ndaku ezali ngai mutu na yibi mutu akosumba na mbetu ngai mutu na sumbi donc ezalaki pasi makasi bongo nga nakangaki motema na lobi malgré papa na biso pe azalaki mosali na nzambe akokaki koboya pe mama te maratre na ngai te parce que wana eza croix alors na tango nga nazalaki na se conseil ya papa zolo bakanga motema tala nga nazali mosali ya nzambe moyen nga nasala boye te apesi ngai pe conseil nalinga nanu mibali te apesa nga conseil moko etroubla ngai epesa ngai mosika ya bana mibali nde naye kosilisa 6e des humanités na ngai na pédagogie mais wana tango nazalaki na lobi soki kaka ngai nakokola nakosalaka esika moko ke ndako moko tozovana na bana nyonso oyo bamama na bango bakufi nakanisi na bomukolo napesaka pe papa Pasteur Nkwimi projet wana bo eleka pe alobi tikete ekokisama eleka pe wana nazalaki na age oyo te orphelinat oyo esali à peu près depuis 2012 depuis 2002 alors calculer esali combien d'âge nango bana musu bakomi bagata vimbo ya ba mama na ya batata question mususu nde bovandi na ba orphelin awa eza ba pesa bino espace oto bofutelaka mama na ngai omoni ba orphelin oyo ezalaka ngai te na lokota bango na balabala so ko lokota na balabala ba koke kozala ebele mais ezali affaire sociale communale tribunal pour enfants bazala ba dossier na bango nde bato baya kotika bongo tango batikaka esili tala to tamboli na kamisi papa Jean Paul aluka biso koluka aluka biso na luzolano yakene na kimpombo amoni biso te na matanda amoni biso te awa nde awa ezakaka ndeko moko azalaka na Italie mais tozopesa kaka nyoto muke na ndenge me toza ba locataire na koloba bien bref toza ba locataire tozosenga pe ke nzambe afulusa bino bakorbo na biso nzambe afulusa bino akamusa bino na maningisa likolo mpo ete un jour moko oyo nzambe akotushe lisu motema na ye akosombela bango esika. Maman, s'il vous plaît, est-ce que déjà au salaire éco na niveau ya gouvernement peut-être pour ba aider yo? Papa, na niveau ya gouvernement mikanda nyonso to salaka eza mikanda ya gouvernement na kanisi baleka na contrôle basalaki contrôle moko na kati ya kisasa mobimba disons affaires sociales ministère tribunal tout ça bayebi ke toza ba locataire to si to pesa ba doléance mais talaka. Bonjour.
okoyebisa bato baolanda okomona nani? Masia. Masia aza na age yebi te. Oyebi age te? Soki oyo okomaka ndeni? Nakomaka parce que mama na biso na papa biso bakabwanaka papa yo linga mama mususu après mama na era yo linga papa biso papa sko papa era zo bimaka mama zo tikala na ndako mama musani apesanga misala makasi na kenda kosala misala moi ba mai batuki ya milai wana naza mukuse ba esanka toka nyoso kosala yo muto kosala na ndako mwanga pe na osala kake eyako koma na tamo bo après mama biso banai ko benga ngaki yo zana kindoki olingoli ya bana na ngai après na telemi après na fanda kake na moni kele ki mama biso zoloba après bike après isinga ke yo ko fanda suna ndako ko fanda soso awate il faut o kenenga ko fanda bisika no moko après bengani ngape na bimina kena komika na mobutu ane papa mo banda azaki na banda ko betsa ma muziki ayokelenga mutema mawa pa yo yebisa mama Marie après mama Marie ba yebise mama Marie ko zwanga. Bonjour. Bonjour. Epo oyebisa na bato baolanda biso kombono nani ozana age ni? Comme na Sami, na yebi age na nte. Oyebi age no te? Sami? Sami. Sami, est-ce que botangaka? Botangaka. Oza en classe ni? Naza na 4, na passé 5e. Na passé 5e. Passé 5e? Ozoyi combien de pourcentage? Na tozi ba bulletin mais na zo équipe toza na numéro kuna na toza na numéro $30. Bonde no ebikozo. Na parce que na mail na deuxième promesse na zo ki le 4e. Le 4e. Siko oyebisa ba papa mo ba Orlando awa ba mama oloba na bango ni pesa bango message basa anonyme. Tozanga ki secret. Nzamba toucher mutema papa Simon ayako tikela biso secret na loso na bilo musu o tozanga ki na ba wili biloko linga ko sila mais nzamba toucher mutema nae po nzambe ezala mabongisi nae. Siko prier no zanini papa nzamba sala nini na papa wa kabelo sika? Apambula ba asimba mbongo ona asimba te nzamba eba ko komise na ba dimension mususu. Amen. Linga Yesu ko beta na maboko papa linga Yesu. Alors soki mutu aye ko lesa biso to pesa ga yena maboko na nani akoga kosima motema papa oyo nani akoga komonisa misu na ye po amona image oyo papa de la foi atiaki na mama perdu atiaka amema ye kaka na direction ya filme wana ezaki nani ebongo siko papa wana kende ka boye Gracia, tu ne peux pas. Akene ka boye. Totia yana maboko nani? Tozo misa yana maboko nani? Na pousser. Bondela, papa. Bondela biso nyonso toso bondela. Crier na mato ya ga. Téléphoner Nzambe. Zono téléphona nani? Nzambe. Ozala distraite. Soba za distrait biscuit okolia na yote. O mona pe ji ekoleka yoka na miso. Yo lingite papa wana apambwama. Alors crier, téléphoner, le Seigneur, téléphone na yo ya biso ozo ya na yo po ete otala lelo. Papa Simoni lelo aye kotala biso. Poso ki kopesa histoire moko bokenda wana maya miso. Soki biso moto okende kopesa bino nyonso bokeno lia te. Poeza na bisto atala ndete oyo. Na bomwana toyebi na tata te na mama te. Mais lelo mama yi. Alors, tokangi misu. D'accord.
Maman, tu vas en Zembo. Sunga biso bana mike. Tombola skolo boko sambela pona papa Simon na komba Yesu Masia Nazareth banda ko bondela tombola loboko epai na ye bondela ya bondela yo oyo kolo na ngai na poko na lelo sepelisi mitema ya bosene papa na bikamwa na nzela ya papa Jean Paul pe mama Betty na nzela ya papa Simoni oyo awuti motika na Londres papa na Lola osimbaki motema na ye po ete mpona nga biso tozala Jerusalem yawe nzambe na Lola tika ete papa na bikamwa bosongi na ye okokoma na ye papa na bikamwa amona yo amona loboko na yo asalela yo papa na nga na mateya asalela yo papa na nga na loyembo asalela yo papa na nga na bajene melelo ye kosalela yo papa na ngai na kati ya mokanda na Jacques 1:27 oyo yo tindaki ete la vraie religion c'est celle qui visite l'orphelin et la veuve éternel Dieu lolebe okomiseli ye papa na bika ningisa maningisa Lola mpe bulisa ye na kombo na Yesu Masia. Seigneur, te merci pour tout ça, le moussalo tinda biso to sala. On a soutenu, Seigneur, ton serviteur, où il y a ce père-là qui a exercé, pas accompli le bano à travers les orphelins. Là où tu as dit, la religion pure et sans tâche consiste à visiter les orphelins et les veuves. Donc, comme il y a souka, ne on y a qui n'a biso na kimia, ils ont na biso na kimia. Tike loko epe sami po na bano, ne ba olia komela, Yesu Masia Nazareth, tika e contribuer na santa bana oyo. Kolo ndenge ka vision oyo bandi lelo. La Bible dit quand tu commences un travail, tu vas jusqu'à son achèvement. Nous voulons que cette vision, Zambalola, n'a c'est pas parce que la Bible dit quand tu donnes la vision, tu donnes également la provision. Tika provision, et à la permanente, Nzamba Bomoy, na vision au péci notre frère. Tika papa Simon Zam, à la béni sur tous les plans, parce que Seigneur, elle n'a pas voulu penser à ses propres enfants, mais elle a pensé aux orphelins, les enfants qui sont abandonnés également, Seigneur, et ya sepela mona bango. Tika kemboloku maison e paina yo, na nyonso eleki awa, na kombo moko pesa mela biso to sambeli to longa, kombo na Yesu Masia Nazareth, wa zanzamba bomoy, de na kondima to bondela ki petolobi. Amen. Amen. Ceux qui a commis la classe a passé 5e, Batouni a joué 40e, a eu résultat pour Bazana Nyongo ya $30. Et on a biso na combo ya ONG na biso tolingi mwana oazo résultat na e. Donc on pèse $30 et pas maman. Pe eloro mususu, te bi que to na capacité te ya ko aider bana nyonso baza na Minerval. Maintenant mwana nzambe asimbi ngana sunga mwana oyo pena continue ko sunga betid na ye to kono ko sunga betid na ye tango no sa no tanga biso to charge ya Minerval na ye ya uniforme na ye ya kaye na ye chaque année kombo na nani Sami Diansola donc Sami Diansola mwana biso to awa na orphelinat ya Mamari lobi nzamba kosunga bakoma mibale bakoma misatu mais pona lelo nzamba simbi motema na ngai na nzela ya mwana oyo to sunga ye na ngai te mais ONG na biso mobimba Congo Orphanage Support
musala na biso ngwana to soutenir ba orphelin pe ba orphelinat et na combo ya association na biso tozwi Sami en charge pour na ba étude na ye donc cahier bic crayon nyonso boano benga mama Belvi Belinda ye ako banda ko sala makambo wana pona mwana biso tika nzamba pambola biso. Et voilà, nous sommes arrivés à la fin de cette émission, chers amis internautes. Ce qui est émission Oyo et c'est Pelisa Kibino. Merci à l'équipe technique Oyo et accompagné Kibiso Ndeka Kanaloba qui dès le début, Nazaki na derrière la caméra, Nazaki na Cédric Bakama na professeur na bango et puis nous avons monté Micho Pod Makitoko. Merci à mon cordon Serge Piana, na Pesi Mbote na boss nanga babi papa malamu papa gentil Rafingindo depuis Dallas babi boss a changé de côté comme Dallas quoi donc boss na biso ya Dallas Rafingindo et puis merci à toi hein encore un grand monsieur pour homme de parole Roger Kossi bambo tino biso kozali et puis kakanalman wana na bossanité Nick Kale Mike Kale hein sur la Nazaza Mikolo la bloc a bien c'est grâce à eux donc merci à ma copine chérie Noëlla Tampo et puis Maggie Tumba nabi ke bolandanga boza ebele moi boka bino pe belé zate pour Mikolo na baki non lo ba vraiment pe belé te quoi donc nabi ke bolandanga belé ba papa ba maman ba yaya o ba mona ke petit tour na biso pami stolela yo. Je suis là pour vous. Donc, remarque Nabino, conseil Nabino, Ezaka. Le bienvenu pour te maximiser toujours Moussala. Nezaki ne sengo lelo, il y a quoi accompagner ONG, on a présenté Kibino, et l'ongona président Obomoni, Belvi, pasteur Jean-Paul Mayata, et puis bande kolanga msusu Obomoni, comment bazwata sikre muke, pesi na bana wana, nazo senga na batomute mamalamu, boza kanabine belé batamte malam boza ebele obotalanga boza ebele obi nga pena lukaka monika 100 francs noza so yeka opesi mona ta biscuit alobika papo apesi nga ta biscuit parce que même biscuit na Kinshasa et a ka problème moi même ata mayo ya bien na Kinshasa pour mela et a ka problème soutien no ça la pe bango bien et non seulement bango bazé belé ba veuve ba orphelin baza partout na kata Kinshasa mukena nzamba pesa kao kabola ngona baninga bazangi nzamba kozanga te kopambola yo merci ndeka kana baki tokutani na numéro ya sika.